Denis Sassou Nguesso asali lisikulu mpo na botamboli bwa ekolo. Mbulamatari ya Congo Brazzaville esakoli ete ba ekala mpe malewa ekokangama na ngonga ya sambo ya mpokwa ata mikolo mya bafeti mpo na COVID-19. Basimba minduki bazwi engumba ya Bambari na Centrafrique. Batangisi ya basoda ya ekolo Russie lokola mpe mampinga ma Rwanda bakomi na Centrafrique mpo na kosunga mampinga ma ekolo eye. Joe Biden alaki ete baye basali cyberattaque na Amerika bakozwa etumbu mpe apameli president Donald Trump na kozanga bokengi. Ngambo moko ya mbulamatari ya Etats-Unis ekanisi cyberattaque ya makasi eye esalami na misala ya mbulamatari euti na Russie, kasi Donald Trump na ngambo mosusu balobi ezali Chine. Eteni ya OMS na Eropa ekutani lelo mpo na koluka mayele ya kosala liboso lya lolenge ya sika ya virus ya COVID-19 eye emonani na Grande-Bretagne. France na Belgique bandimi koyamba basali mibembo baye nzoto na bango ezali na bokono te.